Bon, Bandeko, ma site, oyoyo, bozo boule un jour, bofinga, Karine Mokonzi. Na batu oyo, bazako kota na net, na ide, ke, foba finga, Karine Mokonzi. Na zolo bate ba oyo ba shiba finga. Na zolo baba oyo, baza deja na ide, tango ako banda musala ya net, to tango ako kota na réseaux sociaux, Faba no finga, Karine, en tout cas, émission Oyo, eza ponabino. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, banamike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, foko ye bango. Foko zala toujours mayele. Kokanisate ndenge bomunaka makambwe kendeke, eko kende bongo. Po mingi, bolandaka, bato batumbolaka Karine. Bolanda kape na chemokonzi na ba reaction ya Karine na ba chinois. Donc, ezaboy. Bato batakaka Karine, tango batakaka Karine akipaka bangote. Wana boyebi. Pe boza siko une experience ya komona. Bato babanda kotake Karine o bape mate lelo oyo bakomi na niveau ya mwa likolo. Neti Mida aza exemple. Pobo comprendre muke, neti bakeni piana bakoma minene pona Karine, ba Manik de John bakoma minene pona koloba mabe ya Karine. Alors parmi bino, bozali batu moko, boyebi makambwana, bobulaka pe bongo. Soki bozali ba site to kotine internet, Okoma kotake Karine, surtout Olanda ba model ya ba manike, ya ba ken piana, ya ba mida. Na yebi bozana susia bongo. Po ba siti mususu ya mike mike pe, se bandaki model a bongo. Eloko mokonde, bazana na siksete, bazo tia bango pe kate. Misusu pe ba lembi bakatani. Misusu pe nanu bakatani te. Bazo matape mwa muke. Na kukotanga neti kombo Raisa Pindi. Ye Raisa Pindi banda banda koloba mabe ya Karine. Babanda ko chaikate. Me a persevere batu bakomo chaika. Pe bakomo soane muke maza tujo na se. Me bamisus baza ya kukata. Alor na zolo bela ba oyu bako ya baza na ide ba ya. Boyoka bien. Soki bino boye eko zala ndenge ba wane zala kate. Parce que ba misusu wana bazwa chance. Bon, na ebite soki bazwa chance. Bolanda bien. Mida tango azo popula. Azala GDG, azala toujours na se. Azolo bela wenge, azala se. Alobeli Karine ya tro apopoli amati. Atiki Karine akoti wenge akiti. Boyebi eloge zako sala bongo. Parseke babandako kipe ete. Tangu amati bakipaki ete. Tangu susu amati akiti bakipe ete. Sekoyo ba oyo yo misusu. Soki bazo popula Karine o basiba mataki. Soki batiki, batwa Karine pe batiki. Orke batu nyoso wana, bino bozan experience. Bama nike batika jame. Bazanga kande makambu mikolo wana. Ndenge mida asali mikolo yo. Me batwa Karine, bazana metodu wana. Soko pupoli, otiki bangope batiki yo. Soko zongi bapupoli yo.
Et puis yoko pupula mingi, bango bako pupula muke. Yango wana epesa kabino posa, yako continue ko pupula Karine. Yango bozana posa yako bimela Karine, bo continue ko pupula ye. Komba Karine, po bo yebi, soki bo mati tango yko swa batu, bako pupula bino muke. Si manango bino bako pupula mingi. Soki makambo ezate bo mati deja bako chika. Bako chika teme bako kalme, po bo luka estrategi mususu. Sima bako zonga na Karine. Alor batwa Karine bako chika bino, yali boso parseke, bazo mona bazo fula bino. Po batwa Karine bazalaka bongo. Soki bo tali Karine, no ba chinois, na batu mususu ya Karine basumare. Po soki na lobi batwa Karine, eza ba chinois kakate, wane za siko basumare. Po basumare, mutu bachaka, ba komantere yetro. Po na kolobaneti, ozo fula mida. Orke mida, azali kolo. Don nga papa rubu, na koko fula jame mida. Don tangu bazo lobananga, tika ye ozo fula ye. Tika Karmeni odia ozo fula ye. Don bazo peksanga, batu oyu, ba fula makolekanga. Seke, bino boyebike, bazana fo teknik. Yangwana bino ba oyu. Bozana posa bo pupula Karine Mukunzi. Bozaka nesengo. Po na kota la Chine. Na batwa Karine ba sumare. Bazala kana ideoloji oyoyo. Pana bino. Bo mwona ango pamba esala ka bino bie. Na yebi. Ideoloji oye bangi sa bino ezala kaka moko. Bo moko te mezale bele. Na zolo ba awa na poto. Ideoloji. Yali boso ebangisa batu. Oba pupula Karine. Ba pupula sosote. Ba pe mamuke to ba kontole. Ata bazako pupula. Parseke. Tangwana li boma Mukunzi a pupula. Ros Bombo a pupula. Be sengande sengantroa ba pupula. Mère invisible ba pupula. Donc batayon yako pupula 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 sans repos. Yango wana bino mubangaki. Bolobaki ba oyo. Sokazo pupula yo sans repo. E lakisi okokozo wa krizi. Okoki komi boma. Gloire à Dieu pona bino. Ba Rose Bombo bazalaka susute kote ko pupula. Liboma Mukunzi na yebike soka koma liboma ya ese. Ba B52-53 ba tia bango na parking. Banda ba beta ba Hiroshima. Yango wana bino ba oyo bozo linga boya sika. Na yebisi bino boyate pona ko pupula Karine. Bo sala musala na bino. Na yebisi bino eza bongo. Parce que ngamoko na ko luka 5 chroniques ya mabe. Ya mabe. Ba malédiqué ya kosakanate. Ba vre malédiqué. Awa na poto. Ba bando pupula. Le premier. Donc na janvier ti na décembre. Même ata ba chinois. Ba yininga. Ba tutu. Ba yininga. Ba ko pupula kaka bino. Surtout soko zui succès. Neti ba mida. Neti ba Carmen Odia. Surtout soko zana sikse. Elingi koloba. Soko pupuli Karine. O tiki na yo. Batu oyo nga na kocha bako tika te. Donk bako pupulo janvier ti décembre. Soko mi diembiki bangote ba cheo singa. Soko mi bwaki na mai bangote ba bwaki yo. En plus kokontete o kale bango na nzela. Wanozo luka bangonde ba kale yo, ba tuta yo na grupi na bino. Soki pe, bo betie na parazar, antuka lalaka na likolo na ba angelu. Oye zakaka, pona ebisa bino, oye zana posa ako makronikez, to asala makambe bele na YouTube, antuka koyana yo kopupula Karine te.
kokanisate okuzwa succès lokola manike dans le vide batiki ope bongo bon na la Chine bakotika bino bato ya Karine bakotika bakolinga te yo popoli Karine opopoli opopoli bango bazongisi ntango okotika na yo automatiquement kuna bakoloba non botika ye asa tiki na ye soka zongi to ye tala wanako ezali le passé. Bon, na la Chine na yebite soka ezali le passé. Menga papa robot na komisa mo le passé. Fitir e komi ndengi mususu. Surtout na ba oyo balingi ba ya. Ba oyo si ba, ba, ba fulama. Bango na naibi ide na gozwate pona bango. Me bino ba oyo bolingi boya sika. Soko ye obandi, en tout cas ozwa kara. Mais soki kaka o komi na succès, na lobi bien. Soko yo bandi muta okipe azate. Mais tangu oko koma na succès, tangu oko yebana, tangu oko mata, ndenge ba Marika Baza, ba Carmen Odia, ba Moura. Donc tangu oko mata, moi muke kaka komi bongo ba yebio. Donc, kombo na yo soko pupula ki Karine, bako pupula yo janvier ti décembre. Chaque année, komi tungi sate soki mafinge ko uta ap, soki bako yeba vino ndenge nini. To soki eloko nini ko swa yo, yo meka kaka totala ndenge ko kende. Kote na bisope, kote na nga, na bato na kozwa. Eko zanango pe test. Mais eloko na yebi plan o na sali. En tout cas, na zana chance ya 85% e simba. Bon, na zana posa te mutami bwaka na mai, tuami djembeka. Mais, ba pupula kao chaque jour, 360 quelques jours, tala. Mwena peso piste ezate, yango ndeko, soko lingo kota na net, na TikTok, na YouTube, partout. Kota na ideologie mususu. Soko lingi rando, popula mutu mususu. Ko simba no Karine te. Ba oyo bazwa chance na ko simba Karine. Bon, bazwa chance ba koma lelo o baza. Me, nanwe silite. To yebite soke yo kome la bango, mal chance. Menga na yeko lobe la bango te. Na yeko lobe la kaka ba oyo. Bazana posa ba koma na net. Bazana posa ba sala ba site YouTube. Bazana posa ba yebana. Alors, bo luka ba nzela eza ebele. Me soko zwi nzela, oya, ko popula, ko sasa, la baron. En tout cas, soki na la Chine, to na bato ya la Chia Karine, bako sala toujours modèle ba sala traditionnel. Me nga pa na nga papa robot, modèle traditionnel ezate. Pananga na ko engager 5 personnes ba vrai randonnette ya kosakana te na vie normale ba sala ka pe sport na ya basi be sportif ko kosa no libo mate na net deja olala kao yango wana bo réfléchir bien bo réfléchir bien. Boka ni samalamu, eza bien pona bino. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, la famille de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a un mandat à une bosse, il y a un mandat à un chien, donc on va accepter le mot à Zaki.
bu ya boss na biso jipe ke ama eh nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali eh jipe ke ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe ke ama wana na voza isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe ke ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Amour dans la zone, chien de chaque topo. Il y a un boss qui fait qui a un boss, il y a un boss qui a un danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Bu ya boss na biso jipe ke ama eh nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali eh jipe ke ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe ke ama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe ke ama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.